Monsieur Jojo Mbayo, en tant que vice-président de la Fédération de Ensemble pour la République Benelux, quelle est votre réaction par rapport aux propos de Monsieur Kabuya? Kabuya aza mutu basaye mpo anda oteka saye kaka basaye wana ebouge ye mutu yango lokola ebouge ye mutu, biso tozongisa ye normal. Mutu mobimba Félix asalaki interview, alobi ke baparent na ye bauta na Ngola. Ye aye alobi ke Félix asalaki erreur. Donc ye akanisaka makambo, soki ameli bangi, makambo yango akanisa ye koloba ngo boye. Tozoloba no boye, Kabuya, yo olobi ke ozosenga baorganisation nyonso basokipe na Moïse Katumbi. Kabuya, baorganisation wana yo olobi ezali banani? Donc bino bolingi boboma Moïse. Biso tolobi boye, soki Moïse Katumbi azwi likambo, soki azwi likambo, donc eza Kabuya, Kabuya na UDPS. Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h, 2h50. Monsieur Jojo Mbayo, en tant que vice-président de la Fédération de Ensemble pour la République Benelux, quelle est votre réaction par rapport aux propos de Monsieur Kabuya? Kabuya aza mutu basaye mpo anda oteka saye kaka basaye wana ebouge ye mutu yango lokola ebouge ye mutu, biso tozongisa ye normal. Mutu mobimba Félix asalaki interview, alobi ke baparent na ye bauta na Ngola. Ye aye alobi ke Félix asalaki erreur. Donc ye akanisaka makambo, soki ameli bangi, makambo yango akanisa ye koloba ngo boye. Tozoloba no boye, Kabuya, yo olobi ke ozosenga baorganisation nyonso basokipe na Moïse Katumbi. Kabuya, baorganisation wana yo olobi ezali banani? Donc bino bolingi boboma Moïse. Biso tolobi boye, soki Moïse Katumbi azwi likambo, soki azwi likambo, donc eza Kabuya, Kabuya na UDPS. Kabuya alobi baorganisation nyonso bakipe Moïse. Mo mutu moko alobaki ke o président de la République fo babeti alia mbuma. Basali nini? Bakangaki ye. Ye Kabuya alobi ke baorganisation bakipe Félix, baza baokipe Félix. Donc Kabuya alobi babandi bakipe olobi bakipe Moïse. Donc Kabuya alobi babandi bakipe Moïse Katumbi. Donc olobi basase bakipe Moïse Katumbi. Donc boza na plan ya koboma Moïse Katumbi na bamilisi na bino oyo batamboli na bamachete mokolo ya marche. Kabuya, tolobi na yo boye, biso bana ya Moïse Katumbi Chapwe toyede bino mingi. Baza koloba ke soki baza kofinga, baza kocritiquer Félix, ezali parce que Félix aza moluba. Non, soki baza kocritiquer Félix, ezali parce que aza incompétent. Est ce que, Kabuya, naza kotuna yo, mai eza na Congo? Est ce que courant ezali? Est ce que bato baza kolia malamu? Lelo dollar eza na combien? Est ce que bahôpitaux eza ya malonga? Yebisa biso eloko nini oyo ya malonga ezali bakokumisa chef na yo. Donc soki bacritiquer, ezaka mpona question moluba. Moïse Katumbi aza na baluba. Soki otali na ensemble, baluba bazali. Ensemble ezali parti oyo eza na bikolo nyonso. Sikoyo Kabuya, yo yebisa ngai, kobanda mokonzi na yo ti na 10 personne, yebisa nga bato baza bikolo mosusu, yebisa nga bato baza bikolo mosusu na parti na bino. Tokokutana cette fois-ci tokende ngo ti na suka. Merci. Biso mpe bamama tokoki boye, oyoki? Bomeka na Moïse Katumbi te. Biso bamama Belgique tolobi bomeka te. Soki bomeki kaka na Moïse Katumbi, biso tokotambola bulungu mabele libanda, mpo biso bato tokotaki Moïse Katumbi akozwa eloko moko te, bokokoka ye te. Bomeka te, tozoloba na bino. Surtout yo, soki nani yango, Kabuya yango, soki komono nani, komeka te, komeka te. UDPS, papa Moïse asalisi bino mingi, toyebi yango, me bondimaka te. Boza kozala bokomi kuna na nini, na hotel, boto kofanafanela ye kuna, bapesa bino mbongo. Bozali kotiembela wana te mpo bokota epai ya Moïse Katumbi mpo apesa bino mbongo. Me tolobi na bino, bomeka lisusu te, botouche Moïse Katumbi te. Soki bomeki ye, mboka ekozika, oyoki? Bokoboma mpe ye te, bomeka kutu te. Biso bamama ya Belgique tokoloba boye. Devoir de mémoire, devoir de mémoire. O marche eza otuna motu te. Ngobila, sala makambo kosala, tokobima. Ah. Ngobila, omoni bato bakufa na Yumbi, procès ti lelo esalamaka te. Boma mosusu ya Kinshasa. Un deuxième procès. Zela, Ngobila, omoni procès ya Yumbi ekozongaka. Loba na ye Ngobila, omoni procès ya Yumbi, osala procès ya Yumbi. Félix, bobatela procès ya Yumbi, okoboma bato. Ngobila, bongama. Merci. Ah, ozoloba. Combattu parce qu'il gère mal le Congo, c'est parce qu'il est Moulouba. Ata bino moko, ata bino moko, Félix Tshisekedi n'est pas combattu parce qu'il gère mal, mais c'est parce qu'il est Moulouba. Euti na monoko ya nani? Augustin Kabuya, le CG. En fait, le problème, c'est quoi? Erma boye, totikaki fanatisme. Ngai nalobaka toujours, bato bayaka mpona odivise nde Congo. 2011, Congolais tout asoutenaki Etienne Tshisekedi, mais je sais pas soki Etienne Tshisekedi azalaki na tribu nini. Je sais pas soki Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki na ekolo nini. Si ce n'est pas Muluba, Etienne, c'était un Muluba, mais c'était un père de la démocratie. Etienne inspirait les gens. Etienne Tshisekedi inspirait la jeunesse. Moi, j'ai voté ce monsieur-là et je l'aime. Je regrette pourquoi il n'est plus là. Paix à son âme. Le feu Etienne Wamulumba, paix à son âme. Depuis que tu es parti, parti comme le rôle là, en tête, il est parti. Félix Tshisekedi n'est pas combattu parce qu'il gère mal. Au moins, bayebi qu'il gère mal. Au moins, bayebi qu'il gère mal. Mais on veut juste nous faire distraire. Est-ce que tu continues pour 2011, Etienne avait gagné les élections. Ndenge ezalaka na Congo, moto aganyaka élection ezalaka moto mosusu. Oh, yeah. On se reconnaît, hein? Awawa, service ANR eza te. Awawa, c'est parce qu'il est du pouvoir, il est soutenu. Justice emoni ete on parle de tels propos devant les gens et puis il y a des bêtes qui acclament. Au moins, Kabouya se reconnaît que Félix gère mal. Hey, 2023, franchement, s'il vous plaît, s'il vous plaît. On veut plus de tribalisme au sein du pays. Nous saluons notre héros national. Yo moko, Kabouya CJ, puis bato babetelo maboko. Depuis le village Bombili, El Commandante, le maréchal Neng. Merci, 2023, rendez-vous. Mais boyebaki, Etienne azolela esika azali. Etienne Tshisekedi azolela du jour au lendemain. Ah, père nanga, soki obatamaki ya Toyota, la UDPS ndenge ekomi. Etienne azolela. Franchement, Félix, tu ne mérites plus d'être président de la RDC. Euti mosika. Soki lelo biso banso tozali kovanda pembeni na ebale, ezali mpo mai ezali kotosa nzela na yango. Mokolo mai ekoluka nzela ya mokuse, ata à partir ya Maluku ekatisa ekende Congo Central, biso nyonso awa tokozala lisusu te. Bongo soki alingi kotosa mibeko te, balingi nzela ya bokuse, bayeba te bazali kotumba mboka na maponami wana. Merci. Merci. Ba jeune, batoto ya Katanga, batoto ya Kivu, Bandundu, Bakongo, batoto ya Kasai, bana Kini, bana mboka, bana mai, banani banalala. Mulamuke! Trop, c'est trop! Mulamuke! Trop, c'est trop! Balichokoza President Moïse, banamkatalia ndio Kongo Central, balipiga President Moïse masasi mumazi Kinshasa. Leo banaenda kutoucher kwa intouchable, banaenda kubamba mfalme Salomo Escadela. Batoto ya Kindu mulamuke, batoto ya Kindu mulamuke, batoto Katanga mulamuke. Imukinga ile ya mtu akula ule anawezi kulamuka leo apresente titre de propriété privée, asema ye njo mwenye naikini Salomon mtoto mkini, Moïse mtoto mkini, shibote tuko watoto wa mkini. On ne peut pas nous intimider. Watoto Katanga mulamuke. Banani banalala ku Kivu, banani banalala ku Manyema, banani banalala ku Kinshasa, banani banalala ku Bakongo, banani banalala ku Bandundu. On ne peut pas nous intimider. Mulamuke. Libérez Salomon. Libérez Salomon. Libérez Salomon. Oui. Bonjour, hein. Nalingi na répondre na Monsieur Kabouya. Monsieur Kabouya, vous savez, quand on est secrétaire général d'un parti, surtout un parti présidentiel, on est considéré comme une élite. Ça veut dire, mwa niveau moko boye ezali, mwa grandeur moko ezali. J'aurais bien voulu vous écouter, vous entendre parler et sentir une différence entre vous et Jules Mounier ou bien Gilly. Maintenant, il faut se rendre compte que c'est du pareil au même. Tant nazo kozoloba na moni neti na omona Jules Mounier moto azoloba, on dirait Gilly moto aoloba. Eza soni pe pasi mingi. Vous parlez de Moïse Katumbi, Moïse Katumbi qui est Tshisekedi parce que Tshisekedi ya Muluba. Oyebi nga na moto wapi? Et puis, je crois que oyebi Moïse Katumbi bien te. Tango bando sala ando tambusa bino na poto kuna, sûrement azalaki mosika na ye, yo approchaka ye te. Tuna bao ba approchaka ye penza. Bando ozala na ye, hein? Tuna bango bakoyebi soki ye Moïse Katumbi. Il n'a pas votre ADN ya kofinga facilement. Il n'a pas l'ADN de la division. Il n'a pas l'ADN du tribalisme. Lelo mokili mobimba emoni pe comprendre que tribalisme yo moto ozo accentuer yango. Po ntango ozoloba ke bayini Tshisekedi parce que amuluba, eza pour que biso baluba toloba nini? Mpona biso baluba toloba nini? Toloba ah ok. Donc bazoli na ndeko na biso, biso pe faut tosilika. Omoni place ozomema bato. Mais eza bongo te. Yo moko olobi pe lisusu ke bazoyi na ye te parce que azosala mabe. C'est que reconnaître que azosala mabe. Et soki azosala mabe, tokobetele maboko te, faut tosanctionner, donc faut tolongola ye. Donc tozokende na ba élection mpo tolongola ye parce que azosala mabe. Mais tuna bato bayebi Katumbi, tuna ata mokonzi ndenge bando ozala na Katumbi, ayebi Katumbi. Katumbi aza na nature wana te. Na comprendre koyebi ye bien te, opusana pembeni na ye te. Katumbi n'est pas tribaliste, Katumbi n'est pas un homme violent. Katumbi c'est un homme de paix. Wana mwana mama Maria te, mokuna, ne bata mokuna. Kabuya, wana mwana mama Maria. Hein? Wana mwana mama Maria, aza na makambo wana te. Mais seulement conseil moko tokopesa yo, en parlant, il faut marquer la différence entre yo na ba Jules Moniere. Sinon, vous comprendre que le mal est très profond, très profond à UDPS. Si secrétaire général, on ne sait pas faire le distinguo entre lui et ba Jules Mouniere et à Passi Mingibo Sunga Félix Tshisekedi te. Je regrette. Mais tika komba Katumbi. Hein? Nous, c'est Katumbi que nous voulons. Et nous allons voter pour Katumbi. Incitation à la haine tribale. Nayoki baluba batomboki awa. Hey, bozofinga baluba. Hey, baluba. Nani kombo nani? Daniel Safu alobi baluba. Oui. Baluba bozo se comporter mabe. Je suis Kasaïen moi-même, je n'arrête pas ici sur ce plateau de rappeler à mes frères. Baluba bozo se comporter mabe. Depuis que ce pays existe, jamais nous avons atteint un niveau aussi élevé en termes de tribalisme. Tous les Congolais se plaignent du comportement des Kasaïens, qu'ils ne le savent pas. Quand lui-même Félix Tshisekedi s'est fait appeler Mukwantombolo, c'est ça le tribalisme que nous dénonçons. Mukwantombolo, je vous ai toujours dit, Mukwantombolo elingi koloba Mbuza, Muyombe, eza lokola Mobutu ndenge azalaki kobima wana bomoni bakobenga Mobutu ah, Mungwandi, Mungwandi azwi atomboli mapeka na ba est-ce que motu nde ezosala donc moko tozwa président moko ya Misingombe to ya Munianga ye mpe obenge azotambola bi Munianga, Munianga, Munianga azosepela. Mukwantombolo est une évocation au tribalisme. Félix est un tribaliste. Regardez les nominations, regardez les gens qui l'entourent et la manière dont les Kasaïens sont en train de se comporter dans ce pays-là. Est-ce que c'est normal? Vous arrêtez Mike Mukebayi, soi-disant un tribal. Et bon, moi, soit uta poto botambola na ye, à se présenter comme ceux qui experts, ceux qui y a réseaux sociaux. Il a dit pouvoir na biso baluba. Mais botiaki na ba vieux botambola na ye. Oyo afingaka ba mama est abi ba violaka bino mituna bino bino bosu. Il est venu à la télévision, il a dit pouvoir na biso baluba. Yo muswahili komeko pusana te. Yo mutuko komeko. Cette fille a dit ça devant vous tous, devant vous tous. Qui a condamné ça? Qui a condamné ça? Vous avez un autre qui insulte les mamans des gens en Tshiluba ici, qui insulte tout le monde. Qui a déjà condamné ça? Vous avez un bourgmestre de la commune de Kalamu. Dans une réunion publique, il a dit pouvoir la baluba faut te protéger. Un bourgmestre, qui a condamné ça? Et quand on vous rappelle ça, vous dites que c'est ça l'incitation à la haine tribale. Si Félix quitte le pouvoir aujourd'hui, les Baluba, je vous dis, nous aurons des problèmes. Parce que nous frustrons les gens par notre comportement. Regardez ce que les Rois font. Regardez ce que les motards kasaïens font à Kinshasa là-bas. Bazoko beta. Yo moni ye moko aza fautif à tout mutu. Allez bazu bazu batumi mutu ka mutango. Koloba na bino bongo eza tribalisme te bazo condamner ba comportement na bino. Bazo bango. Eh, vous fustigez les Baluba. Vous fustigez. Non, on fustige le comportement des Baluba. Ce n'est pas normal. Le tribalisme, Félix est en train de vous tromper. Vous dire ça, ce n'est pas vous insulter. Vous allez arrêter Mike Mukebayi. Boya kokanga ngai, incitation à la haine tribale. Quelle haine tribale? Dire que Baluba bo se comporter mabe, c'est ça incitation à la haine tribale. Boke na Katanga, bozui sur la place des postes, bokomi koboma ba mbwa. Bakatange baloba baloba te, bozo boma ba mbwa sur la place de la poste. Baloba la bino haine tribale, haine tribale. Toza wa Félix là va partir. Qu'est-ce qu'il a fait chez vous? Vous les Kasaïens, qu'est-ce que Félix a fait chez vous? Je vous pose toujours cette question, muta répondanga za te. Félix, vous pouvez me citer 3 4 choses que Félix a fait au Kasaï? Aya koyiba mbongo, ayibi mambongo, bayibi yibi miyibi, ba frappeur, boyelaki miyibi, boyelaki moyibi. Félix azolongola pouvoir awa. Chute Katende esali, chute Katende etelemi, Miba esali, combien de kilomètres Félix a construit chez vous? Azwi mbongo ake koyiba su mbongo ya université ya Mbuji-Mayi, bayibi miyibi. Félix n'a même pas une maison de chambre salon au Kasaï. Il a pris 4 millions de dollars, il est allé se promener à Marbella. Je lui ai dit, avec ces 4 millions, tu peux construire une très belle maison au niveau des lacs Mukamba. Au commissaire peut place en place beaucoup touristique. Bonjour, ça l'erreur. Baluba, nalobi baluba, baluba.